Sila ennemi ya tout le monde, ce n'est pas bon. Bato boyaka mpona kodétruire Sila, kokomisa Sila ennemi ya mutu nyonso. Bomona ebaka te na FB te ke bosali analyse, ebaka te na Sila babebani. Bomona Cardozo te, Cardozo na Sila babebani. Finalement c'est quoi? Kumisaka artiste na ngai oyo akose sentir piqué, se sentir piqué, mais nadembaka bango te, parce que nango ye tina vanda na télévision uniquement mpona dofinga artiste moko boye. Non, soki nalobi ke Sila aleki yo, yo soki omiyoki mabe ke Sila aleki yo, etali yo. Sila motema mabe, ye soki baninga afungoli chaîne, aokela baninga zuwa. Tala, eza question yaki motema mabe te. Sila aza motema mabe te, mais tobosinaka te, concurrence eza loyale. Tu fais ton travail, je fais mon travail. Ngai na yo, faut moto aleka moninga, mais Sila aza ennemi ya Bobo te. Napesi bravo, mais nakoya te na bando kopesa baéloge nyonso lolenge napesaka Sila. Non, bolingo ngai naza nango epa Sila eza te oyo naza nango epa na ye. Bongo Pola reconnaître ete ndeni lelo tout le monde parle de Sila Bisalu. Ah, toboyi polémique, parce que Dorcas mpe moto ayaka mpe na polémique epa Sila. Tokosa bato te, eh. Nga te, nga mpe bon, nga nye nga azaka so toye toye, eza bongo sele osramputing, biso tokendaka bongo. Ndeko ya Kongo, oumeli na Poto, susi ya kotonga na mboka ya baboti na yo, otinda mbongo na noko, noko alia, bacousin na bapetit frère batrahir idéologie. Tala solution yango yo: ingénieur Fitu Biako Benjamin, licencié na masolo ya bâtiment et travaux publics, assistant na INBTP ya na ngai, avandisa lisusu, aprofondisa baformation na ye na Chine, aye mpo na kopesa solution na Congo. Ndeko na ngai, atako olingi otonga immeuble lokola ya Sozacom, lala mpongi ya babebe, tika kolukaluka baye wana banyokolo na badépenses ebelebele. Ingénieur Fitu Biako Benjamin akosalela yo nyonso na mbongo moke. O ndako na ngai, nasomba terrain esika érosion, ye akosalela yo construction adapté na système oyo érosion ekoki kolia yango te. Avandisa masolo ya construction, mindele bandima, bapesa ye confiance. Tala, ata bagouverneur, oza na posa ya construction ya bapasserelle, okozwa yango oyo esalami na bibende, oyo esalami na babriques ya solo. Nyonso asalaka yango na qualité kitoko. Susi na ye, ozwa eloko ya qualité mais na mbongo moke. Awa bozozwa ndenge akɔtaka na bapotopoto mpo na kotonga. Atonga bandako ya ndenge na ndenge. Tika nayebisa yo, oza na Poto te, ya koya Kinshasa ezali te, benga kaka ingénieur Fitu Biaku Benjamin na banimero oyo, akozwela yo masolo nyonso kitoko. Yo betaka na ye, okoya kaka mokolo ya inauguration, ozwa ndako na yo to flat na yo na qualité ya malonga. Mwene ona masolo ya construction awa na Congo, na Kinshasa mpe na Afrique mobimba, solution esi emonani: ingénieur Fitu Biaku Benjamin, oyo akotongela yo immeuble kitoko na mbongo moke. Oui, avec l'ingénieur Fitu Biaku Benjamin, partir de rien pour bâtir un monument. Eyokani. Bonjour Dorcas Bolokoko. Bonjour Diedo. Esengo na chaîne biso Bolokoko officiel. Merci beaucoup. Bolokoko, mikolo ebele apparemment tomoni otikalaka na aile moko bolwa, apparemment babacook ozala susu te, boswana, babengana yo toni? Dorcas Bolokoko gauloise à vie, Dorcas Bolokoko abakuka vie. Et soki SB abengani nga, nayebi te kobwaka nga ndeti wapi. Bonga moni naza wa pa SB na na esika okende te. So nabi ke lelo na défendre Sila te, so nabi ke lelo na okumisa Sila te, c'est que faut navanda na ndako, nalobela lisusu mutu te, parce que namonaka artiste oyo aleki Sila ya makambo te, artiste oyo aleki Sila ya kojouer aza te. Donc je suis toujours à Bakuka vie, je suis toujours na kati ya SB ya Sila Bisalu. Eza kaka que je travaille pas chez Sila Bisalu. Mais je fais la promotion de film de Sila Bissal. Nous avons travaillé kuna te. Sila me paye pas eloko te, mais moi je le fais parce que j'aime mon artiste, nalinga soutenir ye na manière tout on a monaka. So ogagnaka nini parce que afutaka yo te, mais olobelaka ye, omona te peut-être ekotya na conflit na bandeko mosusu, exemple ele mosusu Bellevie Dinana, omona te kotya? Mais nalobi eh, quand je défends Ferre, Ferre me donne quoi? Ferre apesaka nge elo te mpona défendre, parce que aza artiste na nga. Même na Sila ere na odéfendre Sila, c'est parce que Sila aza artiste na nga, nalingaka ye, naza besoin mbongo na ye te. Et puis naloba yango tous les jours na babaku tu, mokolo Sila bisala opesanga mbongo, namona yango corruption, mona ndenge osana te. Mpe nalobelaka ya lisusu te. Donc nasala yango na nko te, mais nasalaka oyo ezali volonté na nga, mposa motema na nga. Nga nalinga biloko ya bacorruption wana te, bacorrompre mutu parce que mutu alobelaka mutu te. Nga elekaka te. Bénéfice na ngai ezali Sila akomisanga star. Bénéfice na ngai ezali lelo soki na milieu ya bacomédien bazorespecte nga, bazobanga nga, c'est grâce à Sila Bisal. Donc bénéfice na ngai eza makambo ebele. Okokota agence, bokutani na bakuku moko boye, azolekisa mbangu e bolokoko ye koleka, amoni kaka komona, azolekisa yo, bazokabela yo bambongo, bakuku bazoliesa yo, bazokabela yo. Donc bénéfice na ngai eza makambo ebele. J'aime l'artiste, j'aime mon artiste, yango nalinga kosoutenir ye na manière nyonso. Sikoyo eloko nini esalaki ozala vraiment active te nde ozalaki liboso na makambo ya Sila? Opesa ngo mokongo? Non, napesa mokongo te. C'est presque toutes les gens qui disent ça, napesa mokongo te. C'est juste que toza na toza vraiment focalisé trop. Bato tout, même babakouk, même ye moko Sila Bisalu ayebi ke Dorcas Boyokoro aza gauloise, ayebi ke Dorcas Boyokoro na minute baa na mama na événement oyo eza le 24 juin. Donc je dois me concentrer mpo na événement na ngai ya Ferre Gola. Mais entre temps naza kose concentrer mpo na événement na ngai ya Ferre Gola. Entre temps mpe naza kose concentrer mpo na bapromotion ya film ya Sila Bisalu. Preuve ane, tout le film ekotaka na Sila Bisalu, Dorcas Bolokoko alobelaka yango. Soki nakoloba na mwa moko, ata 10 te, ata 5 ezangaka te, nalobelaka Sila Bisalu. Donc babakuku oyo bakolandanga na chaîne ya Bolokoko officiel bacomprendre que Dorcas Bolokoko na minute oyo aza vraiment mutuni, eza makasi mpenza. Donc mayele nene, makanisi eza mingi na Dynastie deuxième volume et puis martyr na biso Ferre Gola aza kobeta le 24 juin 2023. Donc soki tosali promotion nango te, peut-être eza kwa tokokweyisa artiste. Vu que je suis gauloise, nazolinga nasalela artiste na nga mosala comme il faut. Donc rien à voir avec mabe ya babakouk, rien à voir na bolamu ya babakouk. Donc eloko kutu moko te. Donc je suis abakouk, tous les abakouk qui me suivent awa bayebi ke Dorcas Bolokoko aza ya biso, la première combattante, s'il vous plaît. Nakoloba yango parce que mikolo oyo bayuma bayebele, il faut naloba yango. Je suis la première combattante de Sila Bisalu. Quand je compte na bandi combat na nga oyo bato bazalaka te, j'étais la seule jusqu'à ce que tokomi na niveau mo bato nyonso babimi. Donc tokobengana mutu te, tokoboya mutu te, parce que nous avons besoin de tout le monde chez Sila Bisalu. Oyo akolobaka bolamu ya Sila, toza na besoin na ye, mais noke bato baloba mabe ya Sila. Nayebi te soki question na opose mabe to ndenge nini, na koformule yango ndenge nini, mais apparemment tomoni neti babino Dorcas opesa mwa mokongo ba Hervé Lecha ebele ebele, bopesi mokongo parce que, n'est-ce pas que mpo bandeko na biso Baresi et les autres, Sila bendi bango mwa pembeni na ye? Rien à voir avec ça. Tonton Hervé ayebisaki nga aza na bafilm, azokoma, azaka comédien. Oui, tonton Hervé aza comédien, mais je crois que tonton Hervé, je ne crois pas plutôt que tonton Hervé akoboya Sila. Nandimi te, parce que wana eza nakoba ndeni, eza star na biso. Soki omoni mutu aza artiste, andimi kodéfendre artiste moko boye, c'est que ayebi bapotentiel na bacapacité ya artiste wana. Donc toza libanda ya SB te. Esila abwaka biso te, biso mpe tobwaka Sila te. Tonton Hervé azali toujours oncle des abakouk, Dorcas Boyokor azali toujours la première combattante ya Sila Bisalu. Donc ok, nini bozomona, komona mutu te, elakisa bino teke mutu wana aza lisusu te. Te, toza bato, tona makambo ebele tosalaka. Neti nga na makambo ebele, miko na mokata baballon na gambela ta niveau Type Bokana, napesa ta bambote ti na Type Bokana. Type Bokana, je t'aime beaucoup. Type Bokana, balobi Type Bokana ya yo yango oyo nalela yo ya trop. Donc nazokata baballon nanga mikolo oyo kuna na gambela. Bato oyo bamona, bazomona nga ces derniers temps, baza komona. Donc naza makambo ebele. Ozwi promotion ya Ferre Gola, ozwi ballon nanga, naza kokata kuna, ezolia ngai ya mwa mutu. Lobi bato mosusu bamonaka, baondima te. Bolokoko komoteka, toluka mbongo partout, donc eza logique. Mais par rapport ya attachement ya fille na bandeko mosusu wana, babaresi et les autres? Tenge esalangi eloko te. Dorcas, loba bien. Oh, ngai bato nyonso bayebi ke esalangi eloko te. Ngai kuna sepela Sila lelo azongisa Baresi au milieu du village. Ah. Oui. Excuse ngai, asepela na ngai, esalanga eloko te. Barezi lelo azongo milieu du village. Barezi lelo akoki kofinga mutu te, c'est bien. Ah. Oui, oui, nga asepela nango. Mais mpo tokende mwa na bavérité mosusu, eza ke yo toyebi yo ya moko boye, odemaraka mpe babellevue, odemaraka mpe bato mosusu, donc ne touche pas asila. Te, nademaraka bango te. Kodémarrer bango, c'est trop dire. Nayaka nde nakumisaka artiste na ngai oyo akose sentir piqué, ase sentir piqué, mais nademaraka bango te, parce que nango ye ti navanda na télévision uniquement mpona ndofinga artiste moko boye, non. Soki nalobi ke Sila aleki yo, yo soki omiyoki mabe ke Sila aleki yo, etali yo. Soki nalobi ke Sila mikolo neti na minute osila, moto akokoma film lokwa Sila aza te. Donc soki nalobi ke Sila na minute oyo akangi ville ya Kinshasa, monde, Sila moto akangi na baartiste comédien ya ville ya Kinshasa, ya RDC Congo, okoloba nanga ke nafingi yo? Non, nafingi yo te. Yo supporte nga parce que nga nazoya kokumisa artiste na nga. Yo supporte nga parce que nga naza kokumisa bafilme na biso. Soki nalobi ke na 2022, meilleur film de l'année 2022 ezalaki Domination, yo koyebisanga ke nafingi bafilme ya bato? Nafingi te. À part Domination, baninga mosusu mpe basali mosala bien, bazali. Te, nalobi ye problème eza te. Après Sila Bisalu, tozwi Bobo Manoka na nsima, bakoma bafilme bien. Tokóma mpe likambo wana, motema mabe asila toyebi te. Soki kaka moto azali pembeni na Azalaka motema mabe te. Mais kasi makambo ezosalema nde tozomona boye na babobo Manoka bawela nini? Sila bebali na Bobo. Soki moninga fongoli chaîne yango mosala succès, aliye aboti problème, badina na bakendaka boye, yo kaka bakukulo ba vérité. Dieu de Dieu, beaucoup, non. Mais je ne crois pas que Sila Bisalu akoki kobebana na ndeko na ye Bobo, frère na ye oyo azali Bobo. Eloko eza eboma babakuk nini? Babakuk tozalaka na mwa maladi moko, biso babakuk. Soki tomoni kaka 2 mois ou 6 mois, tomonaka moto wana na SB te, topense mamo: ah, moto abe babebani na Sila. Non, eza motu moko atundanga bi d'orchestre Cardozo atourne su na film na SB te, pourquoi? Mais nayebisaki bango, nalobi babengaka yango film ya biso ya sikoyo ezali Tour de Babel, Cardozo aza na kati. Parce que toloba nini? Donc bapense ya bato wana ezalaka bapense ya Sila te. Ngai oyo ngai nayebi, Sila Bisalu na Bobo baza na ni malili na kati oke froid, relation na bango ekoti mwa malili na kati eza te, baza à bon terme. Bomonaki film oyo te koleki mpa Bobo Manoka, Sila Bisalu azalaki. Sikoyo Sila yango na Bobo bakobebanaka après film ou comment? Te, mais naoloba vérité, non, nazolinga na faire comprendre parce que j'avais vu, omoni question tuninga, namonaki film moko boye, personne deux filles basali yango baanalyse, Sila motema mabe, ye soki baninga afungoli chaîne, aokela baninga zuwa. Tala, eza question yaki motema mabe te. Sila aza motema mabe te, mais tobosinaka te, concurrence eza loyale. Tu fais ton travail, je fais mon travail. Ngai na yo, fo moto aleka moninga. Mais Sila aza ennemi ya Bobo te, mpe bakotikala kozala ennemi te. Sila na Bobo baza à bon terme na ndenge akosakana te. Je crois que film eza koya à part, après Tour de Babel, tokomona Bobo Manoka. Boyebi bino nyonso, sur 100 ya bafilme oyo ekotaka na SB, 90 ezaka elongi ya Bobo Manoka. Toyebi yango, 90 Bobo Manoka azalaka na kati. Peut-être 10 tokoloba aza te, mais 90 Bobo Manoka azalaka na kati. Toyebi yango biso na bino. Sikoyo tokopense ndenge nini ke Bobo na Sila babebani, Bobo na Sila ekomi na problème parce que Bobo achei na ye, patati patata? Non, Bobo soki aza na besoin ya Sila, même à 0 heure Sila roya. Bobo soki aza besoin ya Sila, même na 3 heures Sila roya. Kosema akomimona epa Bobo. Ah, azoba boye, tomonaki na libala moko Bobo na Belleville, nayebisa yo esengo wapi, bazoseka ensemble. Mponi te, ba bandeko ti, me baza bandeko. Bongo tomona Sila na tournage na Bobo, baseka ntango Sila te mpe Bobo boye, elakisaka nini? Eya mabe te. C'est la famille, baza bacomédien, baza bastar, il faut bazalaka bamoko, balingana. C'est la famille. Diedo, nga so namoni mutu moko avandi peut-être na un tel boye, etalinga te. Nayebi ke Bobo aza bien. Bobo azalaka par Bobo aza lokola comme baomarika bongo. Bobo, il est partout, tous les chaînes bomona Bobo aza partout. Okomona na tous les stars oyo olinga, okomona Bobo na Aida, okomona Bobo na Dina na la Douce, okomona Bobo na Sara Masiala, okomona Bobo na mutu nyonso, parce que ayebi kovanda na bato. Babobo baza bagenre bagarçon oyo bacréaka baproblème te. Veut dire que soki omoni ye, soki ocréer le problème, seka yo nde oluki ye na likambo, mais c'est difficile ye créer le problème. Eza bongo. Est ce que tokoki komona un jour mosusu ovandi, olobi ke non, Bellevie asalaki film bien koleka Sila, mpo bino bokomosomba na bino batrophée? Te. Nakoki kovanda koloba bongo te, ekozala mwa manque du respect na ba Habacuc. Tokosaka bato te, ngai alinga kozala clair. Ekozala manque du respect na ba Habacuc pour dire que vanda na vanda na plateau nakumisa ye. Non, soki asali film ya bien, nakoya na koloba bravo. Nakoloba mpenza bravo. En tout cas, film ezalaki meilleur film. Non, pesi bravo. Mais nakoya te na bando kopesa ba éloge nyonso lolenge napesaka Sila. Non, bolingo ngai naza nango epa Sila eza te oyo naza nango epa na ye. Eza bongo te, peut-être considération oyo Sila considéraka ngai, ye aconsidéré ngai yango te, parce que ye mpe aza na bato nde aconsidéraka. Donc je peux pas être là pour na redéfendre ye tandis que naza fan na ye te. Mais soki asali eloko ya malamu tellement que te ntokosa bato te, ngai nalinga nalinga oza hypocrite, naza fan, naza fan na ye te. Je suis fan de Sila Bisalu. Ah! Oui. Naza fan na ye te, je suis fan de Sila Bisalu. Na fan na ye te. Soki nazalaki fan na ye, nalinga na bando défendre comme na défendra Sila. Mais asalaka mosala na ye bien, wana na kokosa bato te, elle fait bien son travail. Te akomaka ba film na ye ya bien. Akomaka te koleka Sila te. Tokosa te diedo. Totika polémique s'il vous plaît. Sila alinga polémique te. Totika polémique, akomaka ba film ya bien, mais pas koleka Sila. To ko to comparer bango te. Et puis pona trophée oyo lobi, est-ce que problème okendi na mayelo? Somba trophée tina mwana mboka. Na lobi hein, na mayelo problème okendi aza nango. Est-ce que problème okendi ro ndima muta corrompre ba pese trophée? Ah, eleka nango ya moko hein. Te na yebi te soki pe ba yume eleka. Biso ce moni Sila. Sila la kiti bango ke nazaki 8 trophées, bobelaki mitu na 8 trophées. Sila boya ba trophée wana. Po ekotaki mwa bulu yeke. Problème okendi ya ko nominer Sila. Sila ye kozwa vrai trophée tokosa bato te. Soki eza na moto asepelisi bato na 2022 lokola Sila Bisalu aza te Diedo Diaso. Aza te. Aza te. Sila akomi ba film ya grave. Ba réclamation, ba domination. Ba film makasi Sila Bisalu akomi. Siko Sila wana ba film makasi bongo aza kokoma. Bongo pour la reconnaître ete ndeni. Lelo tout le monde parle de Sila Bisalu. Ah to boy polémique parce que Dorcas pe mutaka pe na polémique et pas Sila. Toko sa batute. Eh. Nga te nga nga bon nga nye na ko nga na so to ye to ye. Eza bongo, c'est le Oscar Putin. Biso tokenda bongo. Siko eh siko na teli nga bite. Na pe miso no mwa bo sa ba polémique. Na boyi na na pe misi Sila ngwa pe manaye. Au moins que internet pe pe mi. Nanga finga Sila. Yo mo da muta sala émission ya démarrer Sila ta fingi Sila. Asate pour na nini? Parce que na vandi kimia. Poso nga na ye, bon ya. Ya mona tieli bango na se. Donc trophée na biso Sila mérité, tout le monde sait que Sila a mérité trophée. Soko oyoki mutu avandi alobi que Sila n'a pas mérité, ba jaloux. Tellement que bango ba na baza na capacité à Sila te. Ba komi na niveau Sila Bisalu te pour pona bango que Sila asombi. Mais est-ce que pona biso toyebi que niveau Sila za nango Sila rosomba trophée c'est pratiquement impossible. Toyebi bato ba rosomba mutu ba rosomba te. Bazali ebele o balingaka bango nde babima. Te, je peux citer le nom. Oh, Dinana la douce. Mikolo na olinge mingi eh. La maman douce ouais, mikolo na olinge trop. Obi? Te fan na été, mais mikolo na olinge. Na na fan artiste moko. C'est Sila Bisalu. Fan artiste moko. Mikolo ce que na moko ma fan moi mingi pe eh, ya Naomi Lokwa. Eh, actrice na biso ya SB ya kitoko mikolo na ko ma fan ye trop. Ah? Nebi to to na chaîne ya Naomi Lokwa. Mikolo non c'est plané fort. Te biso ma moine ezalaka te. Biso ato sali 1 million de chaînes. Etali biso te. Emani Taraza chaîne lelo ba ba cook tu ba ko s'abonner na chaîne na ye. Chez nous les abakouk c'est comme ça. Yango na kosenga na profiter so permettre nga demander à tous les abakouk film na biso ekosi ekoti Tour de Babel. Bomonaki déjà deuxième partie na biso ekotaki lobi hier, lelo ezali troisième partie na biso. Abakouk total la film, to partager, to consommer, tout aimer. Tout aimer film na ndinga liboma. To sepelisa Sila Bisalu. Abakouk tozalaka très fort côté wana. Donc to partager vidéo na biso, to aimer, to commenter. To bomano ba polémique, muto bolanda te. Mutu to oyesa bino ke bobo manoka na Sila ba bebani, c'est faux archi faux. C'est faux archi faux. Baza na relation na bango ya kitoko. Bokomisa si l'ennemi ya tout le monde, ce n'est pas bon. Bato boyaka mpona kodétruire Sila, kokomisa Sila ennemi ya mutu nyonso. Bomona ebaka te na SB te ke bosali analyse, ebaka te na Sila babebani. Bomona Cardozo te, Cardozo na Sila babebani. Finalement c'est quoi? Te toza na besoin na ye te. Voilà, bomoni finalement c'est quoi? Laissez Sila Bisalu tranquille. Botika komina biso ba film malonga ndenge azokoma. Asalela biso ba film ba tournage ya bien, ba belle image. Son kitoko. Totika ye a travailler bongo. Ah, matériel ekoti. Nayebi si ba matos. Talaka biso mikolo eza coupe te. Eh. Place ya nani? Ah, bon nayebaka eza mpe mabe mpe te eh. Eza mabe te. Linda Like, Kofi ayemba ti. Te, Kofi ayemba Linda Like, tourne eza tourne, yo tourne nge ya tourne nga. Ata nga nini aza beso lelo navandi na type bokana, type bokana obi Dorcas ya yo ya yo. Ah, so Sam Kuku alobi ya yo ya yo. Kapo Platini menga so yebisi nga bi boloko lo tourne lo tourne yo. Dodo na bi hein. Ah. Chute na biso babaku boko panzana panzana to na bi ndeko na biso tendresse ndeko na biso euh, Miss Lolo baza sous chute na makambo ya bakuku ndenge nini. Mais tout le monde parle des Abakouk. Tendresse à côté tout le monde chaque jour ba vidéo ya ba Abakouk. Abakouk mutu alongaka te. Biso mutu alongaka te. Abakouk mutu alongaka te. OK, do bolokoko moko musu to vanda bato lamuki je suis plus Abakouk e banda ndenge nini. Ba image ezotikala. Oh mais non lobati. E banda ndenge nini afanda na bi je suis plus Abakouk. To banda ngo wapi to sukisa ngo wapi. E ko exister pe moko nini. Je suis toujours à Bakouko, je suis toujours gauloise, je suis tout, naza toujours moi na Sila Bisalu, Sila c'est un artiste que moi j'ai toujours aimé, artiste oyo nga na sepelaka na ye toujours donc eza Sila Bisalu donc moto alolongola pembeni na Sila Bisalu aza te. Moto mpe akolongola ba tendresse te pembeni na Sila Bisalu. Biso tout toza na se ya Sila Bisalu, on va défendre l'artiste comme il faut, tokolobela ye ndenge elongo bani. Vrai. Un grand merci Boloko kota la caméra. Et là vous avez la question mon compte tonalité. N'habitez s'il y a des choses à ajouter dans ma salutation. Non, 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 ce que moi je peux dire à tous les Abakous, partagez cette vidéo, likez et commentez. Tobi mana ba polémique, kolanda ba les ondité. Merci na ba obo tindaki ba vidéo wana, merci na ba obo bengaki. Donc ce que je fais eza pour éclaircir bino, boyeba la vérité. Entre Sila et Bobo, il y a rien. Entre Sila et Bakata, il y a rien. Eloko eza te. Donc bozala na bino kimia, prochaine film bokomona Bobo Manoka. Sila aza na rancune na mutu te. Soki boyoki mutu alobi ke nga naza na rancune na Sila, mais bokomona ye na kati ya SB. Biso na SB toyebi rancune te, na SB toboma ba rancune. Toyebi oyo babengi rancune te. Donc je crois que nga na bino to se comprendre. Merci à Tipe Bokana, Tipe Bokana, Tipe Bokana, Tipe Bokana. Balobi lo le rayon de Bruxelles, Tipe Bokana, je t'aime bien. Nalela yo, il y a trop Tipe Bokana. Merci à Sam Koukou le nécessaire. Merci beaucoup à Capo Platini Menga, Capo Platini Menga, pourquoi pas à Berado Français des Amunda, à Dorothée Ferré, la mère de Berado, pourquoi pas aussi à tout le Gaulois libéral, à tous les Abakouk, na tendresse Dipinga, Tontou Hervé, Blandine Mafuta, Sandrine TV, Sandrine TV, nazo lelo ma be mikolo na ba analyse na yo. Bwende la force à toi, Sandrine TV. Babakouk bazar olela yo, biso tout ozolela yo. Merci à Papa Yoshua, merci beaucoup vraiment Papa Yoshua, merci à Mama Zozo na Inde, maman appelle Saraba na ba conseil ya kitoko. Ah, Mama Zozo na Inde, mère ozo solola bien. Mama Zozo na Inde, donc ya yo yango yo, merci na ba et tout o balingaka nga. Dorcas Bolokoko, hein, Abakuka vie Gauloise à vie. Merci. Merci beaucoup Bolokoko. Tokutani prochaine. Bye bye.